Naomi alingaka yo tellement mingi. Tala na tolinga tolongwa awa mpo na yo kaka. Tozwa ndako ya deux chambres na salon. So toyeba ye baboti na yo, biso moto ngai toki osola na mama apesa biso. Eh non, ya na kamba moko. Merci. Bolongo mkoni. Nde toza nano tellement baproblème ya bakilo na bandi kilo awa, oyebi? Pressé. Oyebi ke na bandi déjà kilo? Kilo ya nini? Oh oui, nana zemi. Chacha, zela na s'il te plaît, eloko esengo yo. Limbisanga nano e mpo mosusu nde nafandisi yo boye, omona lokola naolekisa lokola ta na yo, mais nayelekisa ta na yo te. Yaya, tala, ntango ozalaka nano jeune fille nano tokoma na ndako na libala na ozali nano ndenge mibali nyonso to oyo lekaleka na bango, ata moko te atikala obala yo, alati yo pete oyo balatisa yo pa epa semeki. So moto alongoli mpenza soni. Ta ndako yokati bato bacamarade no kombe bazali na mposa okoya, ata ndako ata moko akotisaka te. Tika na biloko nosala wana ko mibele te, ntina te oyo ozolanda wana aza ta na ndako te. Lelo soki loreka abengani yo awa, okende wapi? Zonga nanu, zonga nanu, ata nsima, zonga nanu. Tika biloko wana osala wana. Bena ozolanda baata ntina te, baata eloko te. Bilamba ozolata, kolia ozolata, ma oyo nyonso osalaka eutaka kati ya ndako, euta mpe mibali wana te. Zonga na motu ko sokoyebisa so nga na osala bongo, conseil nini opesaka? Mpona yo elongi okangi mpe boye, likambo nini? Kodongola ngai ndenge ojaa kodongola ngai te na impolitesse nde ozalaka nango, boni? Mama, mama, nyonso soki ezokoma eza kaka yo mama. Est-ce oyebi ke bana no kuna oyo oyebaka ke bazalaka bana na yo, batiani bazemi kuna? Nalobi e, mobali oyo ozobetelanga tolo awa, mobali nini yango? Mobali oyo aya kobala nga na bapire vie na ye, natikala komona ata famille moko te. Mobali oyo ozoyebisa ngai, oyo ngai nafandisa motu na nga ye, omoni nga na préféré na nga bajeune garçon wana. Eh! Oui, parce que nayebi bafamille na bango. Bongo soki ye mosusu baparent ne bakufa, aboya kola? Dada, ozoyoka makambo ndeko nyonso oloba? Irene, ozoluka nini? Sikoyo yo osepela, mama, oyo ngai naotala ke bayaya na ngai moko akomi na zemi. Mama, omoni sikoyo, yebisanga sikoyo mama. Eh, mama, mpo nini boye? Mama na ngai, osala ye boye mpo ya nini? Tala biloko mosusu, omatisi ngai mafuta na ndima te. Ngai natindi yo kuna mpo okende kokata racine wana, mpe racine wana ekomi ke batia na bazemi. Ngai nabimi boyore omotambo ya boye ndenge lepe ndenge. Seigneur Jésus! Mama, yo oyebeki akobota ngai, ngai nakuti bango, bolingo na bango ebanda kala. Sikoyo yo ozotiaka asire na ngai ndenge ekata bolingo na bango. Bolingo ya bato balingani, bakata yango bongo, mama? Nini oyo ozangi na ndako oyo, Irene? Nga nabala yo na tio na ndako na nga, nazwaka yo na place ya mama na ngai. Nga namona mama na nga te. Dada, soki nga lelo nabala ndeko na oyo nalingaki makasi parce que aza mwasi, alongolaka ata souci ya mama na nga na yo. Dada, vraiment oza na complicité na yaya na yo. Najaa kotinda yo kuna mpo yo oza ndeko na bango propre. Mama, okende kokata mabe okuna na banko. Naza kotinda okende kosala bango mosusu kuna, matisa bango mafuta. Yo oyebi ke ngai na ndeko na bango. Est-ce bango bayebi ke ngai na ndeko na bango? Eh mama, nabikisi ekola ngai ya bama. Siko mwana wana bango bakobota, babengo nani? Koko o nani? Mama, yebisanga nani? Tika koyebisa ngai makambo ke abenga ngai nkoko. Akobenga ngai nkoko na nini? Nayako nini oyo ya kobenga ngai nkoko mpe biloko mosusu? Ngai naza bango nango eza baloisi oyo bazala koza eza baloisi ekosimba te tie mene kwekwea na mabele loba ngai te nabota bana wana loba ngai te ata ata nakendaki koteka bango kuna na nini soki oferima soki oferina ekolomba. Donc kindumba oyo oyebi yano asala kindumba, donc bozosala bosoto na kati ya ndako na nga. Na regrette vraiment, na regrette Irene, na regrette. Bozosala buzoba na kati ya ndako na nga na ya na yo. Donc yo oyebi ke yano ozwa mibali. Irene, omoni yo, ngai naokanga yo, naokanga yo. Tata, oyo makambo oyo elukela nga. Yo moto oyo kolobisa nga bilobaloba awa. Eh? Mais pourquoi? Oyo olobisa makambo na kana ekoloba te. Mama ti eloko oyo elobisa bongo eza yango soni, mpo oza nano na soni na yo mo mama. Si c'est comme ça, ngai mpe bwaka noka ngai, bwaka ngai. Tika mpe kotusa ngai su motema mama. Mama, esalanga mpasi baya na nga sikoyo naoyeba te nosala ndenge nini. Mwana wana babenga nga tantine oto babenga nga, akobenga nga nani? Akobenga koko to akobenga nani? Oboma boye boni oboma zemi yango wana baoza siko mwana botama. Yo, hein? Tala nyama yo ozotutaka ebandi ndenge nini otutaka yango? Ozoluka liwa na vi na yo. Yo ezala mbala no ya liboso mpe ya suka. Nga naza na baproblème na nga ebelebele, yo ozoya kobakisa nga sukanda oyo nasalo mabe natya na esika mabe. Sikoyo kaka na minute oyo nakoki kogifle gifle kaka sikoyo na minute oyo. Monsieur, nasengi yo excuse, limbisanga, nasalaki yango na nko te. Kanga monoko na yo, yoke tutanga di. Il faut ozala na mayele na motu ntango ozotambola. Faites attention, nayebisa yo. Nasengi bolimbisi mbala ebele, limbisa ngai, eza accident. Azoloba accident, donc ngai nayaki na mutuka, yo na mutuka, nakobeta yo bambata sikoyo. Monsieur, ata obandi obeta ngai lelo ti lobi, jamais ekopesa solution na makambo oyo ezopase na vie na yo. Nasengi bolimbisi, limbisa ngai. Pesaka badossier. Dis, monsieur. Excusez, Yaka. Bon, limbisanga, mais namoni koza quand même respect. Malgré nagangeli yo, limbisa ngai. Mpo bakando ngai nazalaki nango eza ya yo te. Mais ngai naza procréeur. Ah bon? Oui, na grande instance kuna na Gombe. Ah bon? Oui. Donc ozwa numéro na ngai, oza mutu okozwa mpe baproblème na vie, parce que même kotambola na nzela oyebi otambola te. Obenga ngai soki ozwi problème, nakoyede yo, d'accord? Ça va, wambisa te. Oyo eza carte de visite na nga, zwa yango, numéro na nga eza na kati, obenga ngai, nakoyede yo. Merci. Ok, bonne journée. Yaya. Ya Lisi. Ya Lisi mai yango oyo. Ya Lisi. Yaya. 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 Mayembela. Nini? Mayembela nini? Mama. Mama. Nani? Mama. Mama ke wapi mama? Mama ke wapi? Mama, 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 lamuka pardon. Mama ke wapi? Na yo moko eza nini? Motema na ngai ekanisami na posa na yo. Soki otiki ngai nakende lisusu epai ya nani? Yesu motema na ngai etondisami na posa na yo. Toyebi ndi na nalembi oyebi ke bamama bamema biso 9 mois fopesa bango merci. Oyebi ezimo elinga mabe moko bafatigue mo naza. Oko nalaleli ye lisusu. Ayoka moto ya papa oyo aza mwa mobali. Olingi kokangama nanga bingi oyo azanga mwa mobali te. Te bon tiro kobosana te tiro bo aswetaka eza bamapasa. Nalinga bana na te. Bana na baza bana baproblème. So osombeli oyo robe fo sombela oyo, so osombeli oyo chemise. Malamu. Babelaka mpe nzela moko. Tata yo na sante nanga oyo ya koluka boye nabota mapasa nakufi noki. Chéri. Tokofana banda deja le tomoni libumu emati. Obligé lokola mpe. Simba mwana. Anima te. Pesa ye bonjour. Bayokaka. Bonjour chérie. Comment ça va? Hein? Alobi. Ok. Abi nalinga mama mingi. Faut nazwa Charlène, tout pinga mpo nazwi Charlène akotika nga. Nabanda deja na ye tomoni bazemi ya liboso ndenge médecin ayebisi nga ezalaka mpenza ba 9 mois te omona ye mosusu 8 mois na quelques semaines, 8 mois ye mosusu na une semaine ou bien 8 mois na 2 semaines ou bien 8 mois na 2 jours. Tobanda deja komibongisa mpona na ye babiloko ya mike mike etikali tosomba deja. Bon, lobi soki Charlène akoya lelo et ozala bien comme ça oprofite oyebisa ye lobi asungola bacourse. Pas de problème chérie. Ok, na biso na ye amemi nga. Namona nzee mwa mwasi. Nabanza nakozala molai te na ntina ete koloba mpo na yaya na ngai. Yaya na ngai tozalaki na ye abotaki mwana moko. Ok, mingi ya koloba ezali te. Yo ozali moto ya famille na biso? Mais oncle Michael, mama alobaka, mama ayembela aza ndeko na biso. Bafatigue bana basi meme mbe baza ba malamu. Oh, Charlène, entrez. Natongi yo kaka sikoyo. Ya solo. Boni. Hey, baya na ngai. Ça va. Ça va bien. Charlène, okimi nga boye ndenge vraiment bita na za. Nali donc mpe telefone eleka te. Boye nakomi décharge telefone yango eh. Na mwana nde azolembisa lembisa nga nzoto vraiment koka to moko tomifaki mosala mais mwakende eza te moto olambela nga te. Eh, moto olambela nga te. Alamba. Oui. olamba. Eh, yaya. Oyo Charlène. Eh, ake mosala nga mona ye na olamba na nga. Moto ya mwana nga ezosenga papa na ye. Ah, Charlène, nalingai na nasengo service moko. Lobi otika Mimi mpo na asomba babiloko na ye ya bana. Mwana azoya kala te. Pesa ngai mikanda mama atikaki. Yango. Namoni mpo na lelo bolongi. Boya. Nabengi bana oyo ngai nabota. Mais yaya eza kaka lisolo moko nayeli bino awa naowumela mpe te naokende nde bozalaka bino mibale boye bozalaka bamapasa boza mpe baya na ngai ngai nde nalandi bino ti bomona ngai nayaka boye te nosala vati te olingi obimisa na mai ya miso me kotala baya na ngai na niveau oyo esalaka mpasi esalaka nga mpe mpasi ngai nkombo na ngai charlene mokondolo mama aboti biso nkombo na ye bomolo mokondolo ye mpe moto apesa nkombo mokondolo ye mpe moto apesa ye nkombo mokondolo me ntango abota ye bino azalaki nao na vie te vie ezalaki ya mpasi makasi elonga na ye ya mwana yaya boza baya na ngai mpenza ngai nde nalandi bino akendeki kotika bino na orphelina. Mama yembela oza likambo akoyebisa nga mais mama soki likambo ezali yebisa ngai. Charlène, est-ce que oza normal? Yo omelaka masanga te, seke omeli masanga. Te, namela mpe masanga te, nameli mpe masanga te. Charlène, omoki bato mosusu balingana bango bato na bandako na bango te eza mpona makambo oyo. Si tovanda na Tomi bosepela toza na mposa Tomi akomisa yo mwasi na ye ou bien comment? Oh, Charlène, nzela na nzela. Charlène, yo oyebisi ngai na Tomi tokutana. Ngai na Tomi tozala na orphelinat esika moko. Soki tozalaka mo bandeko bange bayebisa biso partir. Nakoli esika moko tozalaki biso nyonso. Nyonso tozali bana ebele. Mama nde akendaki kotika bino. Ah, Charlène. Olandi kaka maloba na ngai nalobi yango bakisi. Mais Charlène, eloko nini ekomeli yo lelo Charlène? Oza bayaya na ngai. Mais tozalaka bayaya na yo tokoma famille ekoki Charlène. Ngai na consideraka yo petite sœur na ngai propre parce que na vie eh, Charlène yokanga na vie eh, famille eza kaka po aza makila na te biso toza na badifficulté même difficulté oyo ngai naza nango eza difficulté oyo mpe nani madame aza nango tokutani bafamille bazalaki te. Biso famille oyo biso tokomi kokonte lelo Charlene, nakobombela yo te. Ngai nakontaka na yo, nazwa yo leki na ngai. Kutu nazali kokoswete tomona mama na ye, tomona papa, toyebana, bayeba ke Charlene ayaka epa bandeko na ye ya sika. Mais ta makambo oyo oloba lelo. Yaya, soki boya na tembe nakobenga mama ye moko akoya awa, nakolakisa ye awa place bino bovanda. Mais Charlene, koyebana na mama eza na ndenge yo olobela te, ezalaki projet na biso toyeba mama na yo, toyeba papa na yo, toyeba bandeko. Ekoza mpe moko mosusu soki yo ye te ozobela, tokende otalo wapi? Olelisa nga mpe oyebi so ozobimisa ma miso, nga mpe na olela. Olingi ka biso totya matanga. Charlène, tomema nde tomema te, pardon mon amour. Kera tomema ngo boye te, eza makambo mosusu. Otala début motu ndenge abandaki na ndenge okenda, c'est comme si, hein? Charlène, d'accord, c'est bon, c'est bon, na comprendre yo, nayebi baémotion oyo oza nango te. Ok, bon, nayoki yo. Kokutana na mama, kokutana na mama, mais tokokutana na mama na bacirconstance ya boye te, na bamakambo oyo olobela nde te. Oyoki nga, Charlène? Te. Pangusa mama ya miso. Pangusa mama ya miso, pardon. Nga azala na baboti, toyebi nga papa mama bakufa, bato baadopta nga, baa bato misusu, nazala na mpasi wana. Ntango obimisa mai ya miso, nga mpe naluka na lelo. Oyebi ke yo motu fo olambela biso lelo. Mpona beta ozase kosalela biso boyo te. Donc c'est que lelo tolala nzala parce que Charlène aye na baproblème na ye aza nango, peut-être abosani moto akoexplike baproblème yango. Okomi mwa nakoloba oza okomi na basurmenage to nini, biso tolala nzala, Charlène. Bolimbisa ngai, boyoka onga nano oloba, kolia nano eza nano te. Charlène, toyoki yo. Ça c'est bon, merci. Toyoki yo. Totikala osolola biso mai na Toni, toyeba réponse nini topi ya koluka, toyeba eloni esali yo lelo boye. Oza transport. Transport koma fwalamba. Akende Toni na batension eza nango déjà boye, esimba ta okende na ndako na bango pema. Tikanga na pesa. Te, wana garde yango, yango nabaki mpona programme wana. Oh Seigneur. Mais vraiment, soki soki omoni mama, yebisa mama vraiment tosala tout tomona mama Charlène. Esengo na biso elingaki ezala yango wana na papa, tokokutana. Soki mpe bandeko mosusu baza, tokokutana. Mais attitude oyo lelo nasepeli te, vraiment naza na esengo te. D'accord. Ça va? Soko napesa ngai nini tala? Mama, ndeko beau-frère. Nini? Voilà, moi libanda comme si c'est la kati ndako. Abino sala très. Moni azabe akokende Bana te. biso dada. Ah, Na muninga no te pose sa ba. Akokende te. Tika ye. Non, Charles, c'est Zeka kuna sala. Non, pardon. Boni boye ko dada boni. Nini? Zem tokanga ba sentiment na nga. Boni ko? Oyo kindoki. Nga na leki no te po bando konzanga na kati ya ndako. Tika nga nasala vie na nga ndenge nalingi. Na na posa nasala vie. Boni ko dada? Nini kotia vie na nga na kaka boye? Nde natikaki ofanda na kati ya ndako nasala ya mabe. Boni ko dada? Kipe vie na Mama yo. za wapi? Kipe vie na yo nayebisi yo. Na natina libalo te. Nalobi noka ndenge wana so omoni nga naosala makambo na nga kokipe yango te. Tala mona lokola ozomona te. Yo fandaka ndenge ofandi na kati ya ndako. Mais so omoni ke yo olingi libala oyo te, okei na yo. Ke omemela motu malédiction na kati ya ndako, ti na mbeto na ye. Ti na mbeto, omoni biso tosali na kati ya mbeto. Ofandaki tosolola. Kiki na yo kaka siti. Mosusu ngai mosusu ngai lokola oyaki na kati ya ndako oyo naoti lokola kaka. Mais chérie, ya kokanga nga non? Naza na retard. Ma bazemi. Kaya yo ti. Ah, na ndima yango na esengo nyonso. Eza zemi ya mwana batard te. Bon chérie. Eh, mama. Eh, mama. Mama, olandi biso susu awa. Pardon mama, place yango na pardon. Mama kofinga nyonso ofinga biso na balabala ekoka vraiment te. Te tominwa mama alekisi. Oluka mpenza adresse ya ndako ti oye. Oliya lelo ofinga biso sungi. Nayebi mpo nafinga bino te, ngai naye nafinga bino. Naye nde napesa bino information na bino mpo boyeba. Mpo nafingi bino na nzela boyoki te. Na bio nyonso nakoki kosala na libanda boyoki te. Natindeli bino meme envoyé spécial mwana yanga mozana. Quoi? Ok. Naloba ndenge nini? Natosolisa bino ndenge nini? Pardon. Pardon mama, pardon, pardon. Yo nde mama ya Charlène? Ngai mama na ye Borosik. Eja ngai. Mpe ngai mama na bino Borosik. Boja mapasa. Mais au juste génie bolinga bojouer. Maman, maman, maman. Charlène ayaka na ndako. Toyamba ye très bien. Toyebi esika awutaka te, tondima ye, tozalaka na ye bien. Yo mama ya biso obotela biso wapi? Nga na mwasi na nga tozala mama moko ebandi ndenge nini? Ayoka liboso eteyaka ngai. Ngai nazalaka na vi na ngai ya bondumba nazwi jemi ya moto ya balabala mobali ayebani te nandimi nasipote sa azazemi nabota me nakobota na ngai naye kobota bana mibale elekeli ngai nakosala boni na bana mibale na vi ya libanda nandimi napesa sazi wana ata na orphelina moko bajwelaka ngai bino sazi me moke moke nakenda kobwaka kudei na ngai lisu na ngai ya mawa oyo nakenda kotalaka bino nakokola na bino mpe bokoli moto moto aluki oyo evi me sibitima namona bino mibale mwasi na mobali elekeli nga natindi sanel mbala na mbala mpo aluka abebisa libalo boza kokoma kaka kole sele simante sude oyoko nini bozosala ngai naya kokufa naya kokufa nabomba verite oyo te mamu nabimisa boja mapasa esuka ata na libala te ekoma na jemi na kati eja abomination eja abomination boni boboma ngai namoni ke nakokoka kosipote sazo te mamu naloba napesa ata toli na radio bapesa ngai conseil bapesa ngai conseil soki bakokondane ngai sixiema par défaut bakondane ngai bana na ngai bandeko na ngai o oh, bolole nalingi bolole mais eloko naza koloba likambo moko tokobota na yango te kobotama te ekobotama te tomi na yebiso yo mama olobi mikolo nyonso banda oleka na ofelina ifali oloba te koba ndenge ninifuti biso nini mama nasala deja mikanda me namoni ke ja defo na ka na ngai nokie yokoki bamama bateka mapa mpo babokola bana bakufa mama topesa omemi biso mwana tomi opesa nani foti yebisa biso bimi yo moto obimaka liboso mama na yini yo yo moto obimaka liboso nga na yini yo mama moi j'étais eh vraiment bima aise epa na yo te bima toza bana na yo te libanda bima mama bima mama kolinga te nasa eloko ya mabe bima botika bima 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 pardon bima mama Merde, merde, merde! Bobomana te balobi bima na osolo mabe bima. Bima! Merde, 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 merde. Oh Seigneur, Seigneur! Nini? Ne m'appelle pas. Obenga nini? Obenga nini? Oexplike nga nini? Ah, ah, ah. Nini? Nini yanga mai? Ah. Ah. Nini yanga mai? Ah. Motema. Babomi ngai. Nakufi. Non, non, nzambe nazemi nzambe lipasi nzambe atiki Omi, Omi, atie lipasa na ye. Merde! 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 Ah, non! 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 Ah. Na nzala depuis toko nalie te na bana. Bana na ngai, papa na bino atianga zemi, akima, nayeba ata destination na esika akenda te. Naye kozwa zemi, naboti bino na césarine, na pasi, na souffri. Kolia ngai na bino ekomaka nakende esenga, nakende esenga. Oyo akofinga bazofinga, oyo akotyola bazotyola. Nazoyeba te tokovivre ndenge nini ngai na bino. Nazokoka te, nakoka te na bino baya na ngai. Nzambe na ngai, mpasi oyo nini? Nakende wapi Nzambe? Nalingi mwana oyo ti akokola ayeba kaka ke ngai nde mama na ye. Me ngai moko fond du cœur nazoyeba ke yo nde mama na ye propre oyo oboti ye. Me mwana oyo atikala koyeba yango te. Yaya, makambo toyokanaka na yo wana mpo na mwana, namoni ezowumela. Mwana azoyeba kaka ngai te. Ozobanga nini yembela? Akoyeba yo kaka, totikela ye nano ntango. Yaya na ngai, bambula eleki ebele. Motema na ngai etondisami na posa na yo. Soki otiki ngai, nakende lisusu epai ya nani? Mama, mambo osali mama, nasepeli nango ata moke te, nasepeli nango te. Sikoyo so oyebaki esuka boye moko okende oke koloba mpo ani otindenga nakenda ako otindenga mpo ani ifalo otika nga mona gere makambo yango. Mama, okoyebisa bango mpe ke fo bolongola zemi wana. Mpo na nini osali boye mama? Mama, osali boye mpo na nini? Ngai nayebisaki yo tika nga moko na gere makambo yango, yo okemba moko mbangu boye mama. Sikoyo baza so na esengo te, eh? Nde bazalaka bango baza so bongo te. Ekomi kopesa nga na soni mpo na okeye kuna mama, mpo na nini boye? Namoni yo oja kokende malembe malembe, tinga na bitike ngai nasala brutalité na ngai ndenge mpe nakendaki kotika na orphelinat, nasala mpe brutalité ndenge nakende kopekisa libala wana. Mabe nini nasali lisusu na kati mama? Osali mabe, fo ndima mabe oyo osali. Nayebi ke nazala deja poison, nazala deja bombe retarde, nasi nasali baretardement nyonso tu, nabebisi makambo nyonso tu. Sikoyo nasala susu nini? Loba kaka oyo koloba, toma na ngai, sala ngai oyo nyonso yo kosala, nazala mpe na likambo ya koloba. Sikoyo yo ntango okende koyebisa bango bongo, bango bayebisaki yo nini? Bazala kokamwa boye, kokamwa te. Eloko nini bakokende kopekisa bango bango ya zemi ebandi ndenge nini? Soki oyebaki boye, ndako na regrete kutu mokonga nalakisaki yo ata ndako na bango na mosika. Ife nalakisa na ngai yo te. Biloko mosusu ozala kotala te, olakisa ngai te, mpe libala yana ekoba. Babota mwana, babenga ngai nani, to mpe babenga na banani. Bana na babenga ba babenga na banani. Bakabwana bango te, eloko te ya motu na yo bakabwana te. Boni boye, loba ngai nakufa. Loba ngai nakufa. Mais soki najaa na bomoi kaka ndenge nasalaka makambo na ngai bojoba, nakei kotika na orphelinat, ndenge mpe najaa kopanza libala wana, nakola soki ngai najaa mama. Malgré que nasalaki bolole. Ozobeke makambo ofola ndo malembe mposo bafundi yo bakanga yo. Bakanga ngai, bana na ngai moko mpe bakanga ngai. Wana nakolakisa degre ya motema mabe oyo nalakisaka nakei kotika na orphelinat moke, kasi nakolakisa bango na kokata ya bango bilamba, bamona bisika bauta mpe na soki bamagistrat soki Pasi na age na oso oke prison oke kufela kuna ti yo mona yango eza je. La peur. Bonjour wana. Eh, jour wana yindai na boîte. Baobina to koma baobina ngai sami botikela ngai. Oyebi bino eloko bosala boka fin fort. Omeli masanga okomi kokwea tinga na simbaka. Komela su bongo te. Eh, ngai namela masanga nga bien na controle kuti na nga. Ila biko kondane mpo na masanga te. Moto abetaka masanga lokola nga aza te. Boyebi force na nga bien. Nga ndima ko makasi. Nga pe moto alinga na obina ata na bino mibale. Ah. Pongo sina nzo bina. Eh. Yo bina. Nesta no bola na leka bien. Ba danse ba bibi ma belle we donc bien. Sala mosala. Sala Eh, mosala. na bien ko kino bina na ti. Eh, ya William Nino. Eh. Bonjour. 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 Mais oncle, napesa bino bonjour. Mayembela. Problème eza awa. Nayebi na nga te soki problème ezali. Mais comment nazopesa oncle na bana na ye mbote bazoboya koyamba ngai? Ah, mwana ngai, likambo oyo nalingaka nasolola na yo, opesaka ngai chance te. Ntango nyonso nakolinga nasolola na yo, olingaka kaka te. Lokola mpe ezwami mokolo na lelo boye, nayebisa yo kaka. Yo ndenge oza awa na kati ya ndako oyo, oyaka koya. Moto amemaka yo eza ngai. Bozali mapasa. Nabotaka bino na césarienne mpasi. Papa na bino akimaka ngai, zemi ezalaki ngai sanza misato. Akenda esika akenda nayebi te. Mpasi elekelaki ngai mama na yo. Kosenga o wapi? Na bawenze nyonso bayebaki ngai. Nayaki kotala boye ngai nalobi te, nakoki kosufri boye na bana oyo te mibale. Moko nakendaki kotika ye na orphelinat, ti lelo nayebi esika azali te. Jorli, okoki kokanisa foto moko napesaka yo kala ya mama moko basala operation na mwana bebe kala? Oui, na enregistre na telefone na ngai. Malamu, okoki kotala yango lisusu bien. Malamu lokola omoni yango. Omoni mwasi oyo basali ye césarienne wana, ezali ngai. Bebe oyo azomela libele ezali yo. Ndeko no ya mobali ye atikalaki na couveuse mpo abotamaki na bapoids ekokaki te. Mpo na nini te ntango mama azalaki na bomoi? Oyebisaki nga makambo nyonso oyo tolobaka te. En plus, ntango mama azobundana na maladi, atikala jamais koyebisa nga ata mokolo moko ke yo mama na ngai. Tala malamu na loboko na yo. Nakomaka bino na lipasa na yo eh. Mpo naluka esika nini oyo nakoki kotia bino mpo babokola bino. Donc cicatrice oyo oza nango na loboko, nakomaka bino eh na yo na ndeko na yo ya mobali. Eza na place moko te ezolakisaki oyo eza 1. Soki na comprendre yo malamu, lokola mama na ngai atikela ngai babien, yango yo ozoloba babuzoba na nyonso mpo botola babien na ngai. Me ngai nayebisi yo, soki okontinue, ngai nakokangisa yo. Nini chérie? Problème eza? Problème nini ozotuna nga? Basi babengaki yo bayebisi oyo bakoki koyebisa yo. Sikoyo nini suna loba nini? Nga babengi nga? Mais au juste ekomi nini Irène? Na ndako ekomi ba tension, ba tension, ba tension problème nini? Pardon, pardon. Oh. Dada. Likambo nini ezoleka? Me dada, nazotuna yo te, likambo nini ezoleka awa? Bon frère, ese nga mpenza nabengi yo lelo. Ye mosusu aza makambo na ye, aloba ngo ye moko. Ye moko azokoka palpite kaka ye moko. Dada, landa ngai. Dada, nabengi yo awa po expliquer ngai. Est-ce que ndeko na yo azo continuer kaka na ba garçon wana ou bien okangaki ye na ba belle lisusu ya mibali? Akangaki na ye na ba garçon te. Akangi ye mpe ni appel ya mibali eza mpe te. Mais oyo ngai naloba kaka bafwa na ngai tala mwasi no malamu. Oncle Michael, est-ce que makambo mama yembela ayebisi nga eza ya solo? Ye nde mama na nga. Mais oncle naotuna yo te. Explique nga makambo nazoyebisa yo. Eza vraiment sérieux. Ok. Lokola ye ayebisi yo, seke ye alingi abotola bomengo wana oyo batikeli yo. Nakoloba na yo boye, soki oyebaki te, yembela nde moto abomaki yaya na ngai. Naboyaki koyebisa yo. Me lokola otuni nde nalobi na yo. Mpo alulaka bomengo ya yaya na ngai, atielaka ye poison mpo akufa. Et puis yeba aza mama na yo te. Oyo eza kindoki to nini vraiment? Na ba moment nini kaka mwasi na zemi? Makambo ya minene bonde ekomi kobima mon cher. Bon. Mon frère, moi je trouve ça bizarre. Oyebi euh, eza na bato mosusu bayaka na bavie ya bato bayaka mpo bacomplike existence na bango bacomplike euh, bavie amoureuse na bango ou bien bacomplike ba... donc ça, ça arrive dans la vie c'est pas normal depuis tout ce temps ti bokomi na âge oyo cette maman pourquoi soki ye azalaki na besoin ya kodéclarer bana écoute ça c'est c'est n'importe quoi moi je te donne une idée Certainement, si c'est vrai Mamba Zoloba, que elle a été vendre, vendre les enfants na orphelinat wana. Très bien. Aya na document. Donc ntango ake teka, yo okoya oteka bana te. Eh, papa, biki kutu so eloko moko ya moke kutu soki eteka baopesa yo reçu. Je ne pense pas qu'elle a été vendre les enfants na orphelinat et puis bapesa ye document moko te. Aya na document oyo bapesa ye. Voilà l'idée moi que j'ai. Aya na document oyo bapesa ye. Aya nango na orphelinat to vérifier nga na koede yo na démarche wana on va le faire biso mibale to vérifier na orphelinat soki ba enregistraki exactement que maman wana ba reconnaître ba, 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 ba reconnaître que ayaki koteka bana ya mapasa mibale là au moins tokopesa ye raison mais soki eza ndenge wana te nous pouvons pas croire toza mikolo tokokroire yango na buzoba te namoni sikoyo nde te olingi oboma nga ndenge oboma ye mama na nga so continue koboma yo yoboma mama na ngai boma mama na ngai Bonga aza so na kimia te na ndako. Ça fait 3 jours Mimi azoli eloko. Mais ozwa kimia ngo. Mwasi na zemi. Mais idée no eza bien. Soki sikoyo tolobi tosala yango au cas où eza oyo oyo mama nazoloba. Mais mon cher, moi je te dirais ceci. Qu'à cela ne tienne, il faut tout ça. Il faut tout vérifier. Parce que sans vérification, tout la fixer. Ce qui te vérifier, c'est vrai. Tokoluka solution. Ce qui pèse vrai, on va mettre point dans le problème et puis yo na mwasi no bokotikala tranquille parce que soki tomettre yango soki totika yango clair te eh bien ekotikalaka koamberleficote bino ndenge wana ekozala no sens. Irène, omoni oza mwasi na ngai nalingi mingi. Lelo toza biso mibale na ndako, nalingi tosolola dans le calme. Yebisanga mwasi na ngai, eloko nini vraiment oyo ozoluka oyo ngai nazopesa yo te? Nayebi te, naza mobali oyo nabongi na yo to nabongi na yo te? Pourquoi ozonyokola ngai mpo na bana mibali ya mike mike? Ngai nabalaki yo, ozalaki kolata boye te? Obandaki kolata kitoko, ozalaki mwana moko namonaki ozalaki na education ya bien, na depense bambongo na nga, nabali yo Irène, natie yo na ndako. Eloko nini eswi yo? Nani abongolisi ngai yo motema? Lelo okoma kolata boye, nzoto na ngai nyonso ekomi à la portée de tout le monde. Irène, omoni nga na mokonzi, mokonzi monene, bato bazobanga nga. Mais pourquoi yo ozobanga nga te? Yebisa nga, oza mwasi na nga, naza na kanda te lelo. Nalingi nayeba olingi nini. Abandi na tala mama ngo aza moto ya baje, abanda kotinda jeune fille moko ayaka ndako ere nyonso. Ngai namonaki ye mwana malamu, nazobimisa bambongo na poche nazokabela ye, nzoka aya nde koespionne biso na kati ya ndako. Vraiment nakokangisa mama wana makambo ya boye eza sens te. Mais Tommy, attention, kokangisa ye c'est bien bon bon so okangisi mama wana, après oye ko se rendre compte que c'est vrai eza mama na, qu'est-ce que tu vas faire? Maman babwakaka te, papa babwakaka te, bachangeaka te. Tu l'as fait arrêter, après tu te rends compte que c'est ta mère biologique, qu'est-ce que tu vas faire? Omoni soki olandi biloko ya likambo, nga na yo tokovivre bien te. Tika biyokayoka. Omoni nga soki na préféra bana mibali, eza te ke po tozala mwasi na mobali, mais eza bato oyo nga nalingaka kotambola na bango, kozala na bango, parce que na evita basi, mpo kotambola na basi to mpe kokangama mingi na basi eza kaka kocreye baproblème. Okomona lelo likambo, lobi likambo. Yango omoni na don nasepela na nga kozala na bana mibali ke bana basi. Eza nango na ndenge mabe te, mpo na koevite baproblème. Irène, nayebi te, nga mpenza oyo nga nazoyoka mpe oyo bato bazoyebisa nga, yebaki na na baconfirmation ya makasi. Irène, nayebisi yo, na mobali nome na mokonzi, mokolo yo nakozwa yo lisusu lelo oyo ezala mpo na mbala liboso mpe ya suka nga bapesanga barapport mpo na yo. Soki nga nayoki yo lisusu na likambo Irène, nakokanga yo. Par là olingi oloba nini? Okokanga nga? Beaucoup de gens bazoteka bana na orphelinat, c'est vrai. Mosusu eza mpona pasi, mosusu eza motema mabe, mosusu eza baza ba irresponsable aussi. Mais toi, tu n'y es pour rien. Soki eza vrai, tu n'y es pour rien. Yo okosala pour que justice soit faite. Mama so asalaki erreur na ye, eza ya ye, mais yo okokommettre erreur te mpona ba erreur na ye. Alors, agis comme un responsable. Moi, je te connais, tu es un monsieur. Agis comme un responsable, garde ton calme. Ne t'agite pas. Bon, moi, ça doit s'agiter. Ce qui peut s'agiter, enfin, tu penses que tu es grave. Maîtrise-toi. Allons-y. Demandons à la maman là. Aya na papier bapesaki ye. On va à l'orphelinat. To vérifier. C'est après toyeba langage nini tokoloba. Soki obandi kosagite sikoyo et que toke kuna c'est faux. Okosagite davantage ou bien toke kuna c'est vrai. Qu'est-ce que tu vas faire? Omiboma alors. Zala mobali n'agit pas comme la femme. Aie tes apaisements, mon cher. Moi, je pense que c'est un problème très important qui demande à ce que ozala na beaucoup de maîtrise. Et moi, je te lâcherai pas. Je suis avec toi tout la tina suka. Namoni ozo comparer divorce hein? Divorce problème eza te. Mpo na divorce soki olingi yango nga na opréféré hein, ozonga na epa na bino comme ça à partir epa na bino soki okomi epa na bino soki omoni oza divorce yebaki makambo ya divorce na nga na yo eyaka epa na nga nga mo nde nakokata likambo wana me nakokanga yo kaka. Omoni soki eza mpo na nga na likanisi oyo oza nango wana ya divorce nakoaccepte yango. D'accord. C'est pas possible. Viens moi eza ndenge. Aide ngai lisusu encore une fois. Kasi ba démarche na oyo ya lobi. Tokomela mama wana. Oh là là, oh là là, oh là là, c'est pas possible. Ça, c'est pas possible. Mais la vie est bizarre, la vie est compliquée. Comment est-ce que moto akokola komi un grand garçon et puis un bon matin, il y a une histoire bizarre qui surgit et qui est bando troublé. Mais finalement, mais attends.